ofuta nyongo na ngai osilisa mapasi na ngai tina nini na nyokwama osio nyokwama po na ngai nakomi na suka makasi esi ngai pesanga loboko na yo salela ngai papa, si mangai koti kangai te. Eli, Eli, lama sabatani, koti kangai te. Mosi koli nangai, lisungi nangai kota na yo. Kuna na ekulusu Yesu. Yo soy coqui ponangai, na soy longa, sale langai, voluna yo. Nano la kaki papo coqui sakite, nano tamuzaki yo sukusaki nanjela, zambé nangolu, zambé na maweza yo. Alléluia. Samba pona ngai longola soni nangai kausa bapota nangai bongola likambo nangai salela ngai boluna yo mape pasa nangai komi koseka mapana bato nozo koleksa mapapa nene kososola samba tika kabana ete. Alléluia. Nathalie pembeni nangai bato mame bako fuluka ngai nazali ayo likambo nangai eome tala bako seka ngai balobi otiki ngai motema ebateli kimia nani ayebi nyangai na yo suka na ngai yango nde bande na yo tata kotika ngai te haleluya kotika ngai te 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 ekoma miete bakosa na yo etumba kasi bakolonga yo soko mokete Yahweh azali mobateli na ngai Alléluia Napusani, napusani liboso na yo Ekimelo na ngai Yesu Kristo Mobateli na ngai se ya masia Natie motema epai na yo Natomboli maboko kogumbamela yo Sembola loboko na bongo Yesu Kristo, mobateli na ngai, molobeli na ngai.
Ma Jabutalent, des instants où Pamoja se transforme en un lieu de culte. Mesdames et messieurs, nous allons poursuivre avec la compétition. On va donc entamer les prestations de la team Maïgode. Les Maïgode, est-ce que vous êtes là? La soirée est acoustique. Sans instrument, vous faites ça. Je ne sais même pas quelle note les jurys peuvent vous attribuer. Mais bon, heureusement pour vous, vous n'êtes pas candidat. Les premiers candidats de la team Maïgode qui vont devoir ouvrir les balles ce soir sont Naomi Kianonga qui va faire « Je ne pourrai vivre sans toi ». Olga Grace Assoumani de Bukavu va faire « Now behold the Lamb ». Vinica